papa maman na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi elenge mwasi mobali na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti emission ndinga mbote en oyo azali koloba Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya eyenga. To dimanche le 8 septembre 2024. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po yete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te nalobi merci epa ya nzambe na nyoso oyo asaleli biso tukutani lisusu apesi biso pema na bomoi Kasi nangambo mususu ebele kati na biso bazali susu na bomo ite basili kokufa. Na ba circonstance nyonso papa mama nzambe mutu apesa ki nzambe mutu azui. Tika ete nkembo lukumu masanzoli ezonga epai na yawe. Ndeko nangai esengeli koyeba. Nzambe atali saka ngolu epai ya moto oyo ye asepeli kosale la ngolu. Pe papa mama ayokela kama wa moto oyo ye asepeli koyokela mawa ndeko na ngai ezali na moto moko te oyo akoki kolongola bilaka oyo nzambe achakati na yo yango wana papa mama soki nzambe papa mama apesa kiyo elaka to apesi yo elaka zala na kondima ndeko na ngai ata eumeli papa mama zela yango kaka Kolanda biloba loba ya batute ndeko na ngai ba dekuraje yote suka suka ndeko na ngai elaka oyo nzambe apesa kiyoto achakati na yo ndeko na ngai ekokokisama ekoumela te papa mama po ete papa mama nzambe oyo asimbio na loboko na ye ya mobali loboko oyo elongisaka ndeko na ngai azali nzambe ya miracle papa mama C'est lui qui change les temps et les circonstances. C'est lui qui renverse et établit les rois. C'est lui qui donne la sagesse aux sages et la connaissance à ceux qui ont de l'intelligence. C'est lui qui dévoile, papa, maman, ce qui est profondément enfoui et caché. Ce qui est dans les ténèbres et la lumière réside auprès de lui. Ndeko nanga nzambe oyo aza na bomoi ezali yende papa mama abongolaka tango pe makambo alongolaka bakonzi pe atombolaka bakonzi apesaka bwania epa ya bato oyo papa mama epa ya bato papa mama ya bwania pe boyebi papa mama nazongeli esika oyo apesaka bwania epa ya bato ya bwania Pebo yebi epa ya bato ya mayele. Yende papa mama akundola kanyoso oyo ebomba mana molili. Pe azali pole. Ndeko na ngai nzambe azali na bomoi. Yango wana papa mama na lombango nyoso maloba na nzambe komelio ekomeli ngai tokokabola. Temi na biso na ekolobela papa mama nzambe ayebi kopona. Soko lobi na moto pona tango mususu akoki kopona oyo eza ya kopola. Menzambe soki aponi papa mama yeba ete nyoso oya poni ezali ya malamu maloba na nzambe tokotanga yango eza na mukanda ya 1 Samuel 16 to bandi na premier verset tokosukisa papa mama ti kuna na se papa mama ti na 13 ndeko na ngai oyebi yango malamu mukolo mususu papa mama yawe alobaki na Samuel Kino tango nini okosala matanga pona Saul? Ngai nasila kikobwa kaye poyete azala lisusu mokonzi ya Isalaeli te. Tondi sa sikoyo liseke na yo na mafuta pekende. Natindi yo epa ya Izayi ya Betelehemi
pamba te naponi moko kati na bana na ye ya mibali po yete azala mokonzi. Papa mama Samuel alobaki na kokende ndenge nini soki Saulo ayoki bongo akobomangai. Yawe azongiselaki ye, kamata mwana ngombe ya mwasi elongo na yo pe loba na keyi kobonzela Yawe mbeka. Ndeko na ngai bongo tango okotumba mbeka okobengisa Izayi pe ngai moko na kolakisa yo nini oyo osengeli kosala. Moto oyo na kolakisa yo okopakola ye mafuta po na ngai. Papa mama Samueli asalaki makambo oyo Yawe alobaki tango akomaki na Betelehemi. Bampaka ya engumba papa mama balengaki tango bakutanaki na ye. Ndeko na ngai batunaki ye, Samueli boni koya na yo ezali ya kimia? Samueli papa mama azongisaki solo, koya na ngai ezali ya kimia, naye po na kobonzela Yawe mbeka. Bomibulisa pe boya kotumba mbeka elongo na ngai. Bongo papa mama abulisaki Izayi elongo na bana na ye ya mibali pe abengisaki bango na kotumba mbeka elongo na ye. Papa mama tango bakomaki, Samuel atalaki Eliabi pe amilobelaki solo mopakolami na Yawe atelemi awa liboso na ye. Kasi papa mama Yawe alobaki na Samuel, kotala te lolenge ya nzoto na ye to molayi na ye, pamba te naponi ye te. Yawe atalaka te ndenge moto atalaka. Moto atalaka kaka oyo ebetaka na miso, kasi Yawe atalaka motema. Papa mama bongo Izayi abengisaki Abinadabi pe alekisaki ye papa mama liboso ya Samueli. Kasi Samueli alobaki ezali ye tende Yawe aponi. Ndeko na ngai Izayi alekisaki lisusu Shama liboso ya Samueli. Kasi Samueli alobaki ezali ye tende Yawe aponi. Papa mama Izayi alekisaki liboso ya Samueli bana sambo, donki seti papa mama bana sambo na ye ya mibali. Kasi Samueli alobaki na ye, Yawe aponi moko te kati na bango. Papa mama yo okometuna ndenge nini Samueli abandaki koloba Yawe aponi moko te kati na bango, nyonso wana papa mama ezali na musu na lisungi ya Molimo Mosanto. Bongo papa mama Samueli atunaki Izayi, boni bana na yo ya mibali bakoki bango nyonso? Izayi azongisaki te, ezali lisusu na moko oyo aleki bolenge kasi azali koliesa bampate. Samueli alobaki bengisa ye, pamba te tokovanda na mesa te soki akomi nanu te. Ndeko na ngai boye Izayi atindaki bato po na kobenga ye papa mama pe bayaki na ye. Langi ya poso ya nzoto na ye ezalaki kitoko, azalaki na miso kitoko pe elobeli ya malamu. Bongo Yawe alobaki na Samueli, telema pe pakola ye mafuta, pamba te ezali ye nde papa mama. Nani wana ezali nde Davidi? Ndeko na ngai boye Samueli azwaki liseke ya mafuta pe apakolaki ye papa mama na miso ya bandeko na ye ya mibali. Banda mokolo wana papa mama Molimo na Yawe ekitelaki Davidi na nguya pe Samueli azongaki na Rama. Ndeko na ngai omoni tango bato bayaka liboso na yo papa mama bazali komilakisa yo mwana na Nzambe batela kimia,
oyo nzamba lobaki na bomo ina yo suka suka ekokokisama. Tika batu ba welisa. Bakende liboso baloba ngai nazali boye. Ngai nde baponi nde kona ngai meme ozali na zamba lokola David. Ye wana mobateli ya bampate. Nde kona ngai bakenda kikoluka ye na esika zalaki. Poye te ba pakola ye mafuta. Nde kona ngai Davidi. Nzamba tombola kimwana mobali oyo. Yo yebi David ya nyoko makindenge nini. Mbala poni Saule abanda kikoluka kuboma David. David kukende kubata mana bagroti. Kolala na bisika ya pasi. Esika oyezali yo yebi na bagroti kuna tango mususu nyoka kuzala kuna. Bani ya mama beba kukiko muna na. Menzambe oyo abatela ki David na ba injustice nyoso. David ya kanga kimotema ata pasi ezalaki. Suka suka papa mama David ya koma kimokonzi. Tala balekisa ki bandeko na ye nyoso sambo. Ndeko na ngai mokonzi azalaki te. Kasi tala elaka ekokisa mipa ya David po ete nzambe esi apona ki euta na libumu ya mama na ye. Ndeko na ngai ope nzambe esi apona ki euta na libumu ya mama na yo. Ndeko na ngai kobanga te nzambe oya kotombola yo na bagrandeur mususu ekokamwisa bato. Ndeko na ngai tango nzambe oya kopambola yo ekobota zuwa. Batu mususu bako yokela yo zuwa, bako kana yo mabe, bako linga basala yo mabe, bachela yo poison, baboma yo, batindila yo bakuluna. Tu baboma bana na yo, kasi ndeko na ngai yo tingama na nzambe oyo. Ndeko na ngai nzambe mutu ayebi kopona. Nzambe oya poni yo papa mama. Ayebi bilaka oya chakati na yo. Yo ndengo ozaliwa na papa mama, ozaliwa na ngolu na ngolu. Bisika nyoso bitambe na yo ekoniata. Papa mama epesa meliyo na kombo na Yesu. Ndeko na ngai nzamba za na bomoi. Papa mama na nyoso oyo toyo kitika ete nzambe apambola yo. Abatela yo na libota na yo. Nzambe asalela yo ngolu. Angengisela yo elongi na ye na kombo na Yesu. Emission ndingambo te en oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki nzamba kolinga ngai na bino toko kutana na ba emission mususu. Bye bye. Kombo na yo elonga. Oyo patonyo so kakumba ni laka.